Bae likelemba tunaka so ozosana baninga likelemba tozosala likelemba ya butu to ya moi mpe osambelaka botala mama mokolo boye asi amoni mingi na vie mais eza na makambo mosusu mpe amonaki te. Mama na biso congolaise akotaki likelemba, akoti mpe likelemba wana baolia mpe na baninga ye bake kotia ye moto asuka lokola neti exemple dixième. Ye alobi ah botie nga moto asuka ndenge wana mpo na nini? Bayebisi ye babi te soki olie moto asuka après okolia susu moto ya liboso donc ozwa lokola deux fois. Mama ya biso mpe alie likelemba, likelemba esili. Ekomi mpe na tour na ye mpo basalaka soki olie likelemba il faut bengisa baninga epa na yo olambi quelque chose balie. Ye mpe ekomi tour na ye alambi mpe quelque chose baninga mpe baye balie. Bazwi mpe mbongo ya mama malamu bapesi ye. Ekomi na mwana mosusu mama alobi ah ekomi tour na ngai na prepare nayamba bino. Babandi ko compliquer babi te Mama likemba abi na ye oh yo opesi biso te yo okoteka likelemba normal yo opesi biso te ebongo odondwa ndenge nini biso toozela yo depuis toozela yo ozopesa te yabi o napesa te nini oyo ezali mwa ya liboso ngai nazokota o te ozalaki na mwa de se yango moto oyo amemaki mama oyo aexplikaki ye te ah, ye atali moninga ne amemaki ye na likemba abi O explikaki ngai te ah, makemba ya bino ba congolaise ebimisaka ba problème. Ye abi te eza likambo ya congolaise te, eza likambo na biso tobanda likemba ya biso kala tozalaka na problème te. Mama Jeanne yebisa ye yo komema kaka moninga boye. Mama Jeanne alobi zela tokoya kotala yo comme ça toyebisa yo tokoya kotala yo. Mama na bi eh, mobali na ngai lobi akozala boya jour mobali na ngai akozala te. Apesi bango pe jour. Ekoma jour wana azeli bango boye ti batu baye te. Ekoma kaka alali ba une heure du matin maman Jeanne amona batu ya likemba nionso lokola na ndoto babimeli ye. Baye koyebisa ye oh toye te obaki ozozela biso abi oh ngai abaki naozela bino na butu oyo to na moi. Bayebisi ye te likemba na biso ezalaka ya moi tole mbongo na butu tobandi ko topesaka bato yango wana nde ezalaka succès ndenge omonaka biso ba mercedes omona biso tosomba bandako tokendaka ba chine tokendaka ba dubai eh, bamakambo oyo nyonso tosalaka sadi ya likelemba na biso makambo na biso nyonso elekaka na mai epai ya mama monene grand prêtre mama monene eh, mama monene na biso ya mai abi eh, Ngai ayebi nanga makambu wana te. Ye ayebisaki ngai te. Balobi ndenge eza bongo ozalaki na periode ya essai, osi oyaki toyambaki yo, tolie, tosi tosignaki pacte. Yango kolala, avant kolala faut kobondela mama na butu nango wana abikaki mpo na nini avant alala azalaka na mwana na ye ya pasteur mwana na ye ka ba pasteur oyo ya ba jeune Alekaki na ndako alobi mama naloteli yo ndoto moko mabe. Sikoyo mwana ne wana ya pasteur avandaki na ndako na mwasi ne ekomi ba 0 heure alingi azonga alobi mama koki otika biso te mais tobondela. Il faut tobondela na ba 0 heure. Mwana wana abondelaki abondelaki. Sikoyo ba mama yango bazoyebisa ye ye sikoyo abi ngai nakokende te. Ba mama yango bayebisa ye fungola porte mais ye azomona bango en face. Abi na ofungola porte te mais azomona bango. Donc fungola porte wana mabondeli moto ebandaki kokanga bandeko tobondelaka. Babi nde fungola porte tokota abi na ofungola porte te. Mbala moko kaka mwana na ye ya pasteur place azalaki kuna a sentir mabe. Ba pasteur oyo ya solo ya ba jeune afukami nalobi te ke ba jeune nyonso nde ba ba pasteur ya solo. Alamuki azozwa ba vision moko boye neti bazolinga baboma mama na ye, mama na ye bazomema ye na libulu moko ya moto. Mbala moko agangi Jesus, alamuki abandi ko prier, abandi ko prier, abenga mama na ye na butu, mama na ye azoyamba te, mama na ye na kati ya ndoto. Tango mwana azobondela mama ne mbamo agangi au nom de Jesus, bato ya likelemba wana nyonso bapanzani. Alamuki atala boye mwana ne abengi ye so 50 appel, abengi mwana na ye alobi tala makambo nauti komona boye boye, alobi ah mama, bato wana baza bato ya misala mabe, basi wana oyo osanganaki na bango baza basi ya misala mabe. Tala ndenge basali yo mama. Abandi aye azwi voiture aye na butu butu azwi mama na ye bake na ndako na ye asali mama na ye delivrance. Mama nde na tongo ntango aza kaka epa mwana na ye alobi okozonga te okovanda wa 2 jours. Ayoka kaka mwasi wana amemaki ye soki mama Helène wana abengi ye soki mama Jeanne soki mpe mama Helène abandi kofinga ye bitala kosakana na ngai te yo olobaki nango ozoluka place osanganaka na likelemba namemi yo okomi kotindela biso moto namemi yo olingi kobanda ozikisa biso yabi nazikisa bino ya nini namemi yo olukaki bamemo na likelemba mpo okota mpe obombaka mbongo sikoyo balingi kolakisa yo nzela mbongo okomi kozikisa bato moto kolobisaka ngai lisusu te D'ailleurs mokolo wana oyaki epa na ngai ba biloko notikaki aya kozua nayoka yo lisusu otanga kombo na nga et puis makambo na biso koloba yango te alobi pe makambo yango te mokolo nakoyoka makambo na biso epa mutu okokoma baba bandeko na ngai yango mama asali témoignage eza témoignage vrai soki ozokota likele balobaka na koti ya moi ya butu te talaka mama oyo soki asambelaki te.